tosengi biloko ya kolia, tosengi banzete ya tolo, tosengi baisase. Alors kuli kozala mokolo mwainenga mokolo nyonso bakozala na biloko wana ekolekawa me mokolo ezala te ya nkamba. C'était numéro 10, c'était numéro 8. Et pour y na biloko ya kulia mokolo mamaton. Walibi programme na biso tango toko benga drapo kake koleka desile nyonso na nsima. Tika watu sengisa tamatodo drapo na njila. Ebongo na ya kokota ka soko di bo silisi matei ekozala kana ngai sengo te pamba te na mesa na ndenga wana te muntu yonso totango komona ngai ya kuloba me ndenge ni wana tongo yonso avanda kati na ndako na ye ebongo tango libondele isili matei masima sili ya wana ya kuyaka ngai ekupesa nga soni epe mawa bino moko bosibo yibi ngai mais soko bomoni boye likambo ezali nzutu ezali eloko moko tellement fragile ya solo na nzutu na mulimu eloko eleki fragile ezali mulimu kasi mulimu ango obumbani na kati na ndako ndako oyo tobengi musuni musuni elingaka maoya ye mulimu pe alingi oya ye ngai na kokake ete lokola nazana pepe na porte ifonga na kota kadi boso binu nde bolandaka kasi sikasikawa na kuyaka toujours binu bosi booki matei manso ngai na ya kuyaka fierama alors tambo si kusala kasi ye baba ndenge nini aza kulala kaka wa bongo wa yaka retard pamba te musuni muzali malamu te mama betango kumona boya kuku kuyete pamba te eza kusala ye pasi fana ni ntango susu na lingi eloko soko bomoni nazali na bando na luboko mingi esali bino pasi mukolo oyo bamona nga na bande baleli lisusu pamba te bamona kende nazalaka na pasi kasi sikasika nazwi pasi natina nini na mukolo mosala moko bena poso eleki mama bango bale baye na ndako nzambe ngai natikali na ndako kasi namona kete malamu ndena sukola mai ebien mai oyo pamba te presio kuzalaka na yango mingi te na tongo po ate kuna na kati na shofo oyo na ngai mayaki te malamu nde na senyi na mama avant nde aya tinanga mai na moto mama tinga mai na moto tango namoni ekomi 8h30 namoni malamu nde nakenda kusukula ebe tangu na mimi cantine na loboko na ngai ya mwasi na soulever mokongo esali ka ebe na kwesima ebe maya moto wana ndenge juraka makasi moto yango ne supana na ngai kasi solo nzambe azali nzambe soko boyo te ngai nde boko mona ngai te
bokomona ngati ndenge na libanda de njutu yonso tuna makulu yonso tuna nazikaki kasi nzambe kaka lazali kaka nzambe mai majungira ngana luboko na lukulu kasi ndenge na lubi nzambe azali kaka nzambe na kuku kulungula bande kasi lokomona luboko nanga ikumi mwindu pamba te zika kimiki kasi nzambe asi asalisi bokomona yango tisusu te nde mputa kubimanga imputa kubima tisusu te eza na lukulu eza na luboko pana na lubili boye ezalaka yango tena pesa bini histoire wana kasi pana kulubete mpusa na ngai ezalaka mingi ndenge bino na ngai to kamati mukumbo oyo mpate tukumisa ngo isika ilaka donc na kukutika kabinu tende boka kamatei papa za kusala ka fier konda katanda pamba tenzu tu zal malamu te lobi bozala kiawa na meka ki pate na ya kasi natali makongo isalanga pasi na jungi na ndako na mwana kimpasi tangu papa de la ville lui mama ayako sili salabinu de bondeli mama sadisi e salinga pasi tangu mama mitala sili de bondeli dans la côte de la chambre vraiment na moni mawa lobi zalaki le 6 juin le 6 juin to négligé date wana mingi kasi makasi matata nzambe mamona na kina mokolo wana le 6 juin 1921 wana nzambe alubakete ye moko atinda ki papa ya wana ne makambo wana malekaki na ndenge wana ngai moko na komitunaka pango pambate na mwana kindenge bayako kamata papa endenge mubulu mokotaki na nkamba kasi namoni babandi ko beta papa kuna ekasi namoni papa ayo kushabisu ake kutika bisu na ndimba nkenge ajungi na ye ekuda bayako tutaka ye ekasi papa kushunga ndisu kuna ndio batu bazali kuna sika wana kaka tozalaki ndenge tovandili bomoni ngai kaka wa ale tata ayo kamata ngai papa mfambaza na mama papa kulutu esika papa kaka akamiti bisu soko yeloko nini ebema kabisu tina ndimba nkenge to sali meme 2 minutes te to komina ndimba nkenge meto kendela kana yeloko nini tangu tomoni to komina kati na esobe to bandi kutalaka akasi esika tutune mama mesika ni tusitu kumi de kisa mutima tuvandi tuza kutalaka ye baba tungi endenge na ye ndenge mususu tangu bayo kulungula ye na Angelu ndenge bazala kubeta kaba mama mikala wana na Angelu lungwina nzete ya safu mingi ba musicien bo mwana kinzete wana mingi pa to sala kinda kwa nzambe to timana ki fondation to mwana ki soko to mwana ki te wana na mwadi dusu wana Angelo ndio abimaki metango na bisu zana bisu na ndima kege muke papa yo kamata bisu eke kutika bisu zamba mususu eke siyo papa ndingi nino sala kabisu boy nonga na lingite nde batungu sabino lukulangai ba mama na batata nzambe azali nzambe ye azali na méthode nyonso tu ya kubikisa mwana na ye yango ana tozala na makasi na likambo oyo tozali kulubila na makambo oyo nazali kutungusa bino mingi na sena lobili bino yango bosi bomoni yango na deja na miso mais oyo ezali koya okomoni yango soko ndenge nini yango kozala to tia mulende to kamata makambo na biso sérieux to zala na bolingo munene
na ukake na tongo na radio ndenge papa Kalonzo ateyaki na papa Elebe ya solo mingi bakobenga bisu mempana nini dingumba ya ntango susu ezalaka ngumba ya batu mwindu pamba teye papa za kulubela kaka bere toujours batu mwindu heureusement na tambuli soko na tambula kite na yibika kande bisu bansu tuzali ego orke ndenge na kutambula na ngaye na sina moni ete solo tozali suka tango nazala kiwana na okintango basali presentation muninga na bisu oyo alugwe na Israel na ibite soko oyo na solo lake na yimbar mususwana. Je vais vous appeler après, asseyez-vous. Muninga wana tango na mone ye azali muntu mwindu azali israélien dikamunino oyo na 66 25 décembre ntango tufungola kinda kwa Nzambe ya Matete mukonje na mboka na bisu yaki oyo Mbuta Masamba Deba atinda ki ministre de l'Intérieur na ye poitéare aussi de sa présence cérémonie wana mais tango to salaki premier tour poitena zinga nda kwanza mena bisu na ye ko beta na porte mbala riboso mbala ya mibale oyo na leo kana mbala misatu mukonzi na mbuka question apesa ngai encore alobi musala isi nanute ifuna sala tour yempe ala ninga ti takuto ya kufunga nda kwa Nzambe me batu bayibela kaya ngontina te ntina nasarela kiwana batu yo batu mwindu baoyo basala kina Ethiopia mukile na bango wana etikale muketo kuyiba sekre wana bango batu mwindu yempe yazalika ka ye muntu mwindu ndenge nini akumi israélien ekuna mpe bayambiye baoyo bazalaki na Ethiopia mbala liboso bakeyi ba israélien baboyi bango de bino bazali bande kona biso te bino bazali batu mwino ndenge nini bukumba bande kona biso mbala mi bale baboyi bango mbala mi satu ale baye ko yambana ya solo bazali kamande kona biso otali papa Simon Kimbangu akai na porte na lubini binu yango na 1948 tango na nazala kimbola tukumi satu papa Simon Kimbangu yeza yeko zaya lubia ya solo yo moni pempasi mingi banda 1921 odi uzalika kana bolo ko kanga meka kakuna bola tukumi bale na libwa oyo zalia watakati na boloko ano malamu nde oya ko jwa iloko na yo papa lubi te poate esala mandenga wana te bien papa ndimaki tokena bakay na porto wana boyibi ndenge théâtre ya bana na bisu ba jetiki abeti la porte bafunguli batali muntu mwindo afuka mawana na banjelu bazongoli kenda kwa Nzambe sika wana mukonja zala kana trône bien bajongi bayo kwa porte bayo kujungisa tomoni muntu te yezo lubi ndenge nini hawa bino bakobeta ka porte te oya ya kubeta porte hawa bino bolubi bomoni muntu te bodi kamote bavwandi deuxième fois la même chose troisième fois yezo lubi ngana ke kwa mataye tata pia lubi kasi ngana tikala sika bayo kufunga la porte bien sika tata Simon Kimbangu na nkolo yezo bayambani alors sika batu yoso bafukami banjelo bafukami balubi même pas nous no bomba makana biso boye alubi kamna kambe kuzarana tango nango tata lubi lelote nako joye loko nanga yisoko tango nango oito kana kimbula tukumi satu soko sili nako joie donc yango nande le 12 octobre
51 papa nde akufilaki na ye pamba te ezalaki date elaka asali mbula ntuku misatu na kati na boloko ntina mosusu te condamné à mort le 3 octobre 1921 donc bakukaka ku exécuter ye le 4 sikasikawa le 4 octobre 1951 papa bimi na ye na boloko alobi na kokota lisusu te kuna ndako wana ezali lisusu ndako na ngai te na bimi de bela papa bimaki de bela tina le 12 octobre musoni na mulimu bekabani akei na ye esika wana sikasikawa azali na yo na ngai awa pamba te solo ekubungwa na lukuta te na mwana ndeko na ngai wana tosi tosololaki na tata wana soko aye kubimisa makambo mezali na ye nimokoba okukama préparation oyo tozali kosala ndenge mate ya tongo ya tata yelo Kalonzo ndenge na okeleli te ya papa Yefa ndenge na oki balimbuli circulaire oyo na sali kutambola oyo natambolaki nakutaka be batu mwindu kuna na Israel kasi batu wana bazali na bango batu ya libre te bango bazali lukula bamumbu tokutanaka na mur de Jérusalem nalobaki na bino yango tozalaka na bena yebie ntango ngai namoni mwana mwindu abimi na mur de Jérusalem alakisi ngai libumu alobi ete naza na nzala nazalaki na $20 nabusana katika mwana te natii loboko na poshe nazalaka na $20 napesi na mwana pamba te namoni ndenge nini muntu mwindu makulungulu na kilote ya mwindu na mwa blues ya mwindu ngana yibaki tende patron na ye mutatinda kikenda kuna batwana baza kuya bande ko yoba kupesa yeloko eh bien ngai na pesa na leki na ngai ta kutozala ko solola eh bien namoni patron wana ye ayeko botela mbongo wana na pesa ki na mwana wana bena mpe azalaki na ye esika wana tango amoni ye mpe akangile boko ya mbuta muntu wana ali aboteli ye $20 baswani ngana yibi na ngai anglete bena bakamatina monoko anglais wa batunta ndi solo bena lubi papa pesi yango na ye ya lubi che yo yibite ye azali mumbu na ngai bankoko na ye na bankoko na ye ba koko na ngai batwa sumbaka ye donc ye azali esclave azana droit pa ko na bongo wana te bena lubi lukula ulubi boye ali akamete mbongo ali china poshi na kujungisa pia te yoka na kulia mwana na bisa mwana pasi muntu mwindo na sina pesa kabini masolo wana soko na tambola kite ndena kuku kuyiba makamazali kuleka mukindi te kasi nzambe apesi ngai dibosongo ya na tambola na mukili nyonso tu na mwana ete biso batu mwindo tuzali sima dinguma na biso ezali mpona muntu wa mwindo kakate ezali kampana mundele kakate jaune te rouge te biso nyonso tu pamba te tulungwa ke sika moko bolimbi sio tokosenga ndenge na lubila kabino mokolo mayenga tango yo nazalaki maladi bapasero wana bayaki kuna na lutende na mwana mwasi wana mwana mubadi eh bien tango bayaka kupesa ngambo ya suka na ndaku bango balwaki te kambo yo lubi esali biso pasi bino bokosenga bulimbisi pana le sumu ya tata Adam na mama Eve ebongo biso totundi na mbino tobusa ni nzila ya solo ana lebite c'est-à-dire biso tokoboya muntu te mais biso pamba te tomoni mpasi na biso na bino bokese ni buzali de ya solo les apparences trompent pamba te bino
bozal ko sala boye patelo me bongisa bisi yo somala munde to sala na programme bisi to ko sala yango yango na ba mama na batata biso to ko kuzala xenophobe te pamba te papa lubaki meme na banzembo to ka kyango na monoko wa papa na ba mundele na batu mwindo na ba oyo batu bazali batu minene na ba oyo bazali batu muke ndenge nini, c'est-à-dire les riches comme les pauvres. Biso nyongo surtout ndenge isi salami ndenge tata magoy talubaki na bino lobby kuna na Afrique du Sud nde lobby nde isalaki bendabika bandimi na biso ndenge na mokolo mitano na mokolo mine babongisaki poate bakoka kosenga bulimbisi. Mais heureusement papa Dias azali kuna a téléphone ngana lubi izali lobby tele système izali kaka banda le 12 bango ba mbongisaki na Putu la même chose bele na Putu to lubani na papa Dia Kano de heureusement au téléphone ki bisu de bision surtout mokolo malo 6 nde to lataki basak. Donc ici que yon so ko jila to préparer ngana lingi tende to échouer to lata basak bele ya dibanda ekuna na kati ezana bisu ndenge mususu to mi peto la ba mama to mi peto la ba tata to mi peto la bana pamba te likambo na bisu esi ebelami ezali ntango na yona ngai to zala na préparation kitoko bolingwa ndenge wana emone nanu te ndenge na kotosa mebeko emone nanu te ndenge na kosala masala na bisu emone nanu te na kanisi ba mama na batata soko tokozali ene solo bana papa simo kimbangu tozali kumibongisa tozali kumilengela programme ngo ndenge yango izali oyo tosi topesi oyo ezali kaka soko ndenge ni me programme ndenge tosala kamatei na biso na mokolo mayenga ndenge wana mokolo wana ba jeune bakosenga bulimbisi ndenge nini biso batata na ba mama tokozala vis-à-vis la bana na biso ndenge wana mokolo wana pe ba mama bakosenga bulimbisi epai ya bana na pa ya batata ndenge nini biso kozalila ba jeune ndenge ni bakozalila ainsi de suite wana neto zali ko bongisa ba mama batata to iba malamu ete mukuma wa yango epesa meni kaka na yo mutu pamba il faut osala démarrage na rubina binu ete mingi bakolanda bisu mingi bakozana bisu elongo kasi malamu nde yo muntu andako si okaraka deja tarikambu osi omesana ki yango abie malamu nde tozala ndenge mususu lukola batwana bakoya improvisation na biso improvisation kozala te pamba te nous sommes déjà avertis et si kona ba mwana batata na kanisi to sito okani to chia mulende to sala misala na biso makambo wana ndo baki na mokolo wana yenga ile kaki pona mundele wana ebie ya solo kaseti siye tokotala nanu yango bongo na ibi malamu de reaction kuzala de kama mususu na lingo kulubila na lubila yango bandakala na pesa ka benu nzila mutu na mutu akota na parti politique oyilingiye ngana boya saka mutu te na tinda ke mutu te ndeke na kuna pamba tena sina yibiete tozali libre soko na kei soit na bazali na patro bango bazali bien ngara ko ko boya tende akena kufinga muninga uyo pamba tena zala parti na yete kasi ndenge na moni ni pesa ngai mawa soko to ya wato ye na culture nzambe ezali te soko to kei pembeni to bandi kutonga na to bandi kuluba makabo matari parti na bisu wana pardon patata pardon ba papa wana bolinge ku diviser di nguma na biso toka bwana toka bwana wana ezali musala masatana
malamu nde tozala mutu moko tobimi libanda mutu na mutu akeyi esika ye asalelaka kasi ezali te nde tobanda kuswanaka tobandaka kumana mukanda tobanda kupesaka matei ezali dangereux wana kudivise dinguma na biso tolingi nde tokabwana te tozala po ate mokolo wana topesa eloko moko na nzambe tata na nkolo yesu na elimu santu ezali boye te kimbangisi oye donc esika wana bapapa bamama nasengi na bino batata bozali na baparti nasengi na bino unité likama na bino soko bozali koda sika na bino posala badiscussion na bino kuna mais soko bokumi awa solo tolakisa ete tozali uni na kati na ndako pamba te namoni famille moko nakanisi bazali na baparti misato famille moko kasi namoni mokolo mosusu bango nyonso bazali esika moko baye koloba na ngai ne papa ngana zaka na parti boyo soko tozali koda tokokokana te mais soko tokomi na ndako wana etali biso te wana bango batuna mokili ekasi yo mwana ndako donc banda lelo solo pardon na sengi binu mokolo mosusu na kufukama na binu na esika wana vraiment toyingirisa makambo ya parti politique na kati na linguma na biso te na pesaka liberté zala na yo esika nyonso to yo olingiri kambu te me kuboya muninga na yo te kuchira ye nkaka te lobanda kuswanaka lobandaka kulobana makambo oyo makuki te ezali mabe bato oyo baya kotalaka biso ndenge makambo na mwana kina journal mokolo wana porque oyo balobi kasi muntu wana asalaki yango azalaki na kati na ndako na yo te na kati na ndako na ngai ndenge ni wana me ye mpe azalaka kimbangiso ye mutu apesi biso information wana esalinga pasi ekokosalama ndenge wana te tokabwana te bana papa Simo Kimbangu tokabwana te bana papa Simo Kimbangu totambola elongo tokanisa te tika esika wara soko esika tukana kulubara la vérité oui soko bozali na bino esika moko tango bosala ka ba discussion na bino bosala étalage bino ndenge kuna baposition bosi bojwa soko ndenge nini kasi awa na kati ngumba pardon tosalola kama kama wana te tosala ka propaganda na biso na kati na anda kwa nzambe te ezali mabe na kanisi sito wakani sika wana tomilengela soko eloko nazali kubonda na wana kati na anda kwa isili netango wana tango na kupesa binu yango ebe batu na batu na krompa na bango bazalaka bafaki bazali na yeloko na bango oyo bakutala papa sengi biso boyo tala ndenge tokusala ba koreki ezala ba jeteki ba dirija ba mouvement nyonso tout batu na batu bazali na yeloko na bango oyo bakoko kutalila ndenge nini bakoko kutambola na yeloko wana mpate tozala na préparation kitoko bolingi soko bolingi te kundima na kusala ezala kama kama bale soko tondimi yango antuka na kusala fier mokolo wana soko nazari lisusu na nzuto soko nzuto se kendaki na yango na mulimu ezali kaka na bino tonele baba nsamba